lelo kopesa bino merci mingi na ndenge boza kolanda biso boza kolanda emission na biso boza ko partager ko aimer pe ko s'abonner na yango emission oyo bit na ngwe ezali pona kolexa bilenge na biso basi pe ba mama na biso lolenge nini ya koyekola kolamba pona mukola lelo tokoyekola nini tokolamba nini lelo tokolamba loso na soso batie na fo pona kolamba loso na biso tosengeli na nini tosengeli na loso tosengeli na soso to poulet et puis tokotia ngo na fo ba ingredient o tolamba kanango tokoyeba yango l'air tokobanda tokolanda emission na biso na ngai na bande ko pona kobanda recette na biso ya soso na loso batie na fo toza na besoin ya brocoli. Nous avons besoin de carottes. Nous avons besoin de poivre rouge, jaune et puis vert. Nous avons besoin de dembito et échalotes. Nous avons besoin de poireaux. Nous avons besoin de petits pois verts. Nous avons besoin de petits pois verts mélangés dans la carotte. Nous avons besoin de maïs. Nous avons besoin de muscade. Nous avons besoin de cubes, de soso na bouillon de poulet. Nous avons besoin de soso na beurre, de soso na loso na biso. Yango nde tokosa la recette na biso ya mukola lelo. Wana sikoyo tozwi ba épices na biso to bandi ko sukola yango donc poireau. To fungoli yango na kati, toza kolongola mabele nyoso tu o ezaka na kati ya poireau parce que ezalaka na mabele bele. Il faut que fungola ngo ko sukola ngo bien ko longola babele nyoso tu oyo tokokuta kuna na kati ya poireau il faut sukwa mamalamu na yango pe tokozwa lisusu na echalote to longoli pe biloko nyoso eza pembeni to sukoli yango pe na mayi ebele wana tosisi ko sukola biloko na biso nyoso to bandi sikoyo kokata yango to bandi kokata poivron rouge vert et puis na jaune. Nous allons continuer toujours na kokata ba ingrédients na biso tokati yango mike mike. Tosisi kokata ba ingredients na biso, toche soso na biso oyo tokataki mike mike na kati ya nzungu, toche mwa ndambo ya mai, tozwi lisusu ba ingredients na biso ndembi, poireau et puis lisusu na ai tobandi kokata kochango na kati ya soso na biso. Pwete etoka esika moko. Na kotokisa soso na biso tobakisi bouillon de poulet, 1 cuillère ya bouillon de poulet, 1 cuillère à café. Et puis les soso to tient 1 cuillère il y a muscade donc 1 cuillère râpé et tondaté et à la râpé parce que muscade des aramakasi mingi soko tchango ebele et kolumba solo makasi et puis et ko sala biloko kitoko mingi te to bakisi lisusu na cube lokola toza ko tokisa yango nanu toko tchaka cube moko après l'heure toko ya kolamba lisusu yango ensemble na ba légumes to bakisa susu cube moko. Wana sikoyo biloko na biso etoki toza ko balola yango pwete biloko nyoso to tchaki na kati cube muscade na ba ingredients nyoso to ekota malamu na kati ya biloko pe ebela bien. Thank you.
wana siko soso na biso etoki tokomi siko kolongola ngo na kati ya mai tozotiango pembeni po to prepara ngo na kokalinga toche mafuta na biso na moto tobandi siko kokalinga soso na biso. Soso na biso ekalingami, siko tokomi kolongola ngo na kati ya mafuta, tozotia ngo ya kote, po te to prepare sikoyo, kosukola loso na biso, oyo tokosala nango recette mokola lelo. Sisi kokalinga soso, siko toche loso na mai. Loso toko mezira ngo, wana bomoni na mezire na ver. Paske mai ona kocha na kati ya loso, na komezira ngo pekaka na ver wana. Donc, siko na che mai po na kusukula loso. Na fandisi ango siko na kati ya mai, e fanda ezela ti e ler da koya kocha ngo, esika mgo na biloko msusu. Na che siko yo ber na kati ya kikalungo pona kokalinga ba ingredients yo soto oyo na kataki et puis na ba legume wana siko na za kotia ba ingredients yo so na kataki donc poivron ndembi poaro na kati ya beurre na biso na za siko ko balola yango po ete eba na kokalinga malamu. Après na bakisi matungulu na ai. Na bandi ko balola yango ensemble. Après lisusu na bakisi tomate ya mbuma. Natanga ki yango ni bandelite paske na bosana ki yango. Sikoyo na bakisi petit pois. Ba petit pois nyoso mibale na kati ya mélange nyoso to wana. Après sikoyo na bakisi lisusu carotte oyo eza mélange na ba légumes mosusu na kati na bakisi sikoyo brocoli pe na kati ya mélange nyonso tout donc petit pois naza kobalola ngo po ezika na sete ebela nyonso esika moko ensemble po oya kotia ngo na kati ya loso epi kotia na kati ya fort. Wana sikoyo nazwi loso na biso oyo nafandisaki na kati ya mai na bimisi yango natia ngo sikoyo na kati ya sani oyo na kotia na fort nabongisi yango ezala bien na kati ya sani nazwi sikoyo melange ya balegume nyonso to nakalingaki natia ngo sikoyo na kati ya loso likolo ya loso. Sikoyo na kotia soso likolo na ngo. Nazwi sikoyo mai oyo natokisaki na ngo loso. Na mezira ngo kaka na verre oyo na tiaki na ngo loso. Soki par exemple loso ezalaki 2 verre okotia pe mai na kati. Mai ya loso oyo okotia na kati po ezala pe 2 verre.
wana siko soso na biso ebeli to presentant wana kati ya sani wotala ndenge bimiki toko.